Fennec Mokonzi. Tosolola. Babenga mpe biso bas'excuse parce que biso kaka te moto ofingaka bango, bango bafingaka biso. Voilà. Yo kasi bainjure mosusu bafinga biso, soit mpe biso bagel, bafinga biso, bafinga baparent, bafinga bafamille, bafinga biso, bafinga baplace tovandaka, finga biso ya kosakana te, eshoka mpe biso. Donc lokwa bango bafinga biso, biso tokoki kaka te ke o lokwa kaka te, il faut bango babenga biso et tout, mais biso na bango tokocontinue rando. Bino bocontinue rando quelque soit réconciliation kanga na sena na bango. So ye ase réconcilie na bango ntango bana balukaka pampamba, wana balukaka pampamba to balukela biso so bazoba oyo oyo tokoki kotya micro na défendre Karine Mokonzi, esimba te. Biso sikoyo nkombo na biso bacharge, biso toza na toujours na minute siko Karine nde asolo na bango, biso tokocontinue guerre. So esenga cessez le feu lokwa batombola drapeau blanc, il faut babenga mpe biso, tellement babengi biso te. Soki basali yango mpe te. So basali yango te, guerre econtinue. Guerre econtinue. Mais tosololaka bien na Karine. Ngai si tobebani, tokende ntina lifobo. Makambo to elekana nde ezali tofingafinga, balimbisi. Ya lobi alimbisi bango, bango babi balimbisi ye. Ye te moto abandaki, bandeko ndeko moko na poto adeklare na poto, tosola, bandeko mosusu baja en ligne, tokota na appel, akoti Karine appel, Karine mpe otala, ah, tosenga na bapardon, andeko. Donc nanga mpe nalobaka mabe, ye mpe alobaki mabe, toyokani na biso eto. Sikoyo mabe wapi soki Karine abongisi na bato na ye? Parce que nga namoni yango mabe te, mais nga okontinue. Yo moni yango mabe te. Zela nanu. Te, botikali na soni, bacharge. Mais oui, totikali na soni, totikali na soni. Comment yo okozwa décision sans pour autant bacollaborateur na yo? Komaka mosusu opesaka baka sable. Baka sable ndeni? Opesaka baka sable. Baka sable, bato bacomprendre te. Explique ngai na oyo bavérité, baka sable eza nini? Eza 12 ti briefing jube, bomema yango, bomema yango, bomema yango. Jube. Mais ntango ngo réconcilie na bato oyo, omoni biso eloko te, omoni bao badanger koleka biso. Karine Mokonzi akoyokana na équipe nationale, mais biso biso to omoni rancune, biso to néglige conflit te. Biso mpena conflit to néglige yango te. Conflit eza eloko moko mpena tolandela yango mpena, faut tolandela ekomi ndenge nini, toke ndenge nini, donc tonéglige yango te. Na Jubek. Jemima na Jubek. Otala ko bacharge na ye, biso bacharge tokotika Karine te, jamais. Message na olance na la Chine, na Mida la Taylor, Jubek, Fenek, Jemima, Ibele. Zini Kumbi. Zini Kumbi, bato tu bazalaka na bacharge. Obosani chinois. Chinois. Biso tu toza na Karine, tokotika Karine te. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien, okolanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando amela grenade, oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission Vérité Réalité, mesdames et messieurs. Bienvenue dans votre émission. Vous le savez, cette émission est là pour parler de rien, sauf rien, mesdames et messieurs. J'ai réel plaisir aujourd'hui encore de recevoir pour vous l'un de nos confrères, Fennec Mokonzi, autrement dit, Mokonzi Oyo. Baza na structure na bango, basala ba charge, ba défenseur balobela Karine Mokonzi la baronne. Vous le savez tous qu'à l'actualité dominée réconciliation. Oyo notre concert Karine Mokonzi asali na bandeko na basi oyo banobenga bango équipe nationale. Oyo ça fait plus de des années beaucoup oyo basolaka susu te, baza na relation susu ya bien te, mais depuis basali réconciliation, basali capture ekoti sur réseaux sociaux et créer baproblème entre bacharge, badéfenseur, bamama la Chine, bama autorité oyo mingi basepeli te na réconciliation. Mesdames et messieurs, on va essayer de parler avec ce monsieur Fennec Mokonzi oyo aza mieux placé mpona kopesa biso baprécision par rapport ya barumeur oyo bandeko mosusu basepeli te, bandeko mosusu batomboki, mosusu balobi eza malamu. On va essayer de parler avec Fennec. toutes les précisions, mesdames et messieurs. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria. Laissez-moi vraiment remercier notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guy Soleil, pour l'excellence du travail. Sans oublier le prof, hein, le prof Simbi, machine à montage. Donc, au monde, a transition, au nom, ça l'a bien. Fennec Mokonzi andimi travail parce que il n'y a pas un moko, il y a oyo basimbi mosala wana, messieurs, dames et messieurs. Merci aussi à toi, mon partenaire privé, Lorenzo Kinta Trésor. Europe na Afrique ekoma kaka eloko moko. Merci à un monsieur très puissant, très humble. Odilon Mampouya boutique exemple, sans oublier le seul et unique, les grands opérateurs économiques, mauvais Chico, Mabele, ma mère, Régis, ceux qui font, laissez-moi remercier un grand monsieur, archevêque Le Bobo. Merci mon vieux pour le message, na monaki, nayebi que il y a encore Maramba Bezo. Là, je dis bonjour à mon invité spécial, Fennec Mokonzi. Bonjour Fennec Mokonzi. Bonjour Amiral Chamala, bonjour na maman Anna Mokonzi. Na banda trop na maman Anna. Oza chinoise monene donc. Chinoise monene. Eh ya l'équipe ba chinoise to maman Anna Mokonzi donc ba mbote na yo. La Chine mobimba donc na moni bongo patron chaîne oyo JB Kumalu. JB Kumalu t'es monsieur très charismatique. Deux fois té. Abaki obenga mais na ozela zela appel parce que abenga trop signé ya sur la trona. Akobenga. Donc boss na biso ba mbote depuis Dallas. Na moni bongo ba tout bolingaka biso ba charge donc toza toujours na Kinshasa donc toi awa vraiment ba charge ba charge ba charge toujours ba charge ba charge toujours. Voilà mesdames et messieurs, allez-y comprendre, lui c'est Fennec Mokonzi. Messieurs et dames, abonnez-vous massivement sur Congo Victoire parce qu'aujourd'hui il y a du lourd. On va essayer de parler avec Fennec Mokonzi ndenge notre soignante. Lelo pena na lié na kanda parce que franchement ngapi naza monté. Lelo pena makambango lelo na lobino ndenge parce que na comprendre na ngapi na franchement lelo na comprendre structure na bino na bien lelo. Na deux jours na soki ta depuis samedi na talibe mi na talibe tu bazo na talibe ba kena na lelo ma. Fennec Mokonzi oza souper na maman tout non. Fennec Mokonzi. Amiral. Réconciliation à Karine Mokonzi na équipe, ba bien on. Équipe nationale. Il y a des gens oyo ba leli, il y a des gens oyo ba sepeli, il y a des gens ba sali ba feti, il y a des gens oyo ba seki bino, il y a des gens oyo ba bino vous êtes rien et pas Karine Mokonzi parce que Karine Mokonzi a sali réconciliation na bato ayebi que bino bobe bana bato na grâce na ye, mais le là bon na bango sans pourtant ko contacter l'un de ba charge. Un mot par rapport à ça. Fennec Mokonzi. Ah. Mais Karine Mokonzi soit yo kaina équipe nationale ya biso. Tant que basala équipe nationale biso ozalaki te. Comme lelo chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi abomaki coalition FCC cash. Ah ouais. Asali union sacrée. Union sacrée alobi mututu. Soko na union sacrée tomoni papa na biso oyo azalaki porte-parole ya chef de l'État ya gouvernement. Ayaki na union sacrée bayambaki ye. Donc lelo bato tout soki oyo okota union sacrée Karine Mokonzi autorité morale na biso aza moko. Mais lobi te ke soki boyi na union sacrée biso na bino tozongi dans les bons. Omoni bato mosusu bafinga biso bakenda déjà mabe. Lelo biso Karine Mokonzi akoyokana na équipe nationale mais biso biso to omoni rancune hein. Biso to néglige conflit te. Ya biso maintenant conflit to néglige yango te. Conflit ezali au moins pena tolandela yango pena faut tolandela ekomi ndenge nini toke ndenge nini donc to néglige yango te. Karine Mokonzi akosola na Cynthia Wadol, akosola na Gel Show, akosola na Pamela Shekola, akosola na bango tout. Mais biso nde tokendaki biso tokenda biso tozonga nsima te. Biso to tokei tokei. Omoni ndeko lokola basengani ba pardon, basali ba capture biso pe faut babenga biso. Voilà. Et Oh, donc, oh, tozela jusque là, mwa. non, esalami te. Ne esalami te, eh. Voilà. Donc, ti sikoyo, to accepter te parce que la Chine peut accepter pardon wana te. Il y a une grande personne, il y a bato dans la Chine au baboyi réconciliation. La majorité. La majorité, réconciliation, non, elle est exact, exact personnalité à Karine Mokonzi. Na ba Mais ndeko Karine Mokonzi, na ye. abosa nkaza na structure non, obara na sima na ye, vraiment. Akosa lelo ko 100% tout na ba maman la Chine, tout na bino ba charge parce que bino na Kin. Te, ayeba ke tolinga te. Bolinga te. Bolinga eloko wana. Yango asinene ka bongo atiki bino ka Bolinga eloko wana. o, o, o Jubek abi atiki bino na 12. Te, Fennec toyeba Mokonzi. sikoyo, Karine a Mokonzi abesi. Ah, on est Karine c'est quand même, mais ça, faut pas ça, ba, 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 na minute, ba, bon terme. Bosco, soki tolobi sikoyo nyonso elekaki ezali film, tondo osala boloba. Ah! Bango ba- Fennec. Non, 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 wana, wana toboya yango. Wana toboya yango. Tokoba pe nyonso tondo osala oyo. Ba, ba, Marie Pongola ye. Te, wana, Ba, tota, ba, to, Tracy tosala Mbelenga. mamba capture Oyo wana appel. na- oyo wana na- Non, Tracy na- to, na- tosala mamba Tracy capture Mbelenga appel moko. wana. Eh, oyo wana na- Biso Tracy to, to, Claudia. wana tosala mamba, biso tosala mamba capture ya appel oyo Karine Mokonzi atie na page na ye oyo bato ebele babi Karine Mokonzi, il fallait ata bango nde batia yango. Na ba page na bango, mais Karine Mokonzi akotia yango te, bino Te, kaka Pamela, Karine Pamela Mokonzi apedre. Shekola atiaki, Pamela Shekola atiaki. Cynthia Wadol pe atiaki, ba mosusu nde, Leketchou pe atiaki. Jael Show, donc Jael Show c'était ye soki agarde rancune, mais basololaki, eza likambo basololaki, basengani bapardon bango na bango, mais biso tozali na kati te. Donc soki tomonaki ata Jubek na capture wana, wana tolinga to accepte bate moko na biso azalaki na kati, po biso bacharge ezala te ke o biso tuka, il faut tozala. Moko ata moko so areprésente biso, elobi ke bacharge to vraiment, parce que aya apesa biso rapport, aya alobaki ate tosolaki boye, tokende nango biso na tout na ndenge tout to accepte, biso totambola pena bongo. Mais lokola moko te azali na kati, donc biso na bango etali bango équipe nationale, mais biso toya bacharge, biso toza na la Chine, toza na Karine Mokonzi, autorité morale na biso. Omoni président lelo Fatshi asali union sacrée, bato tu bazali FCC, bato tu ya wana union sacrée. Mende bazali, Karine mpe asali union sacrée, bato baza kosadere bango moko bazoya. Manike mpe atunaki ngai union sacrée siko bokenda ngo ndenge nini? Fenek tozali Manike lobi tebisi esiko te, kuna eza autorité morale ya moko Karine Abiri na Janvier o biso capti siko elokamisinga Janvier na Abiri bao lelo mpe biso tozalaki na équipe nationale. Koma Karine akotisa biso mpe te, abenge biso te po te toyebi nde bokende nango na ndenge mabe, bokende na ndenge ya bainjure banini. Mais bato wana nyonso oyo basali capti bafinga Karine na badécret nyonso oyo biso nyonso toyebi de partout, otaka Janvier te na Manike te, bango oyo bana capti bafinga Karine na degré moko faux, voilà. Omoni Karine Mokonzi aza Michael Jackson ya internet. Bato ebele baosala babase, baoyeba te o base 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 so sikoyo toyebi sikoyo oyo to elekaki ya film ya tondo osala sikoyo tokomi na suka base nde yango oyo tofongoli année, tofongoli année 2021 na base réconciliation ya Karine Mokonzi na ba ancien ndeko na ye. Ye Karine ye moko, parce que eza la Chine te, eza te réconciliation ya la Chine na équipe nationale te, réconciliation. Totika koloba neti ekoki kozala base, le fait que eza base te, eza vrai. Basalaki appel circonférence, basali en capture, balakisaka na komi le son de cœur, donc famille, donc babongisi. Eza koloba yango te neti eza lokola base, eza vrai, basali yango. Biso oza mpena na ndenge eza vrai, yo okete eza neti base parce que eza na base te, voilà. Yo kende na bongo te, ozokima makambo ndeti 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 ndeti. Amiral, donc on a peine après ya baquestion to opose ngai omo soki bato lokola bamidala Taylor alingi ajoue na makambo. Oyo azwi émission ya Jema basalaki na Jubek. Na Jubek otala ko bacharge na ye, biso bacharge tokotika Karine te, jamais. Message na olance na la Chine na Midala Taylor, Jubek, Fenek, Jemima Ibele, Zini Kumbi. Zini Kumbi, bato tu bazalaka na bacharge. Obosani chinois. Chinois. Biso tu toza na Karine, tokotika Karine te. Toloba yango déjà, tosigne déjà baimpact, biso tu na Karine tosigne bapacte moko ya makasi na Karine. Quelque soit likambo ngo ye nini. Quel que soit bo biso Karine, bango nde bazalaka, biso tosola, eza famille mo mpe Karine agangaka mpe mo mpe Karine alobaka mpe mabe. Bato bayebaka Karine a motu mo mpe alobaka mpe mabe, mais suka entre nous nga Karine akoyebisa mpe ah te feneng boye boye na comprendre na ozela mokanda na esili: ah mami, oyoki koloba mabe, nasepela te nde olobaki boye, etala pena fosala yango boye. Ah te, azongi na motu feneng, excuse le mosusu bastress, le mosusu namela whisky, le mosusu nazongaki butu et tout. Biso tosupporta Karine na nyonso, na mabe na ye nyonso. Tosupporta Karine. Fenek, bato bazolobaki oui na réconciliation Karine Mokonzi asali na équipe nationale, tosouhaite te soki esali lisusu ke babebani lisusu, bino boya su bandi ofinga lisusu équipe nationale. On souhaite pas, ça peut aussi arriver ke babebani lisusu ya bino boye su bandi su kofinga su bango sur longtemps. Karine Mokonzi asali réconciliation, abengaki bino te, informaki bino te, boza surpris bino nyonso bacharge badéfenseur. Et si on souhaite pas un bon matin comme ça babebani lisusu, l'un de bango, bango mofinga su Karine, bino boya su bando ofinga su bango. Biso na bango rando econtinue. Bongo soki équipe nationale basolola Karine nde totiki rando, rando econtinue. Internet fo ezala toujours na elengi, topesa toujours internet po biso na bagl show tokocontinue rando. Tonalobaka au début, conflit tonéglige yango te, conflit. mpena biso tolandelaka mpena complet ke ndenge nini biso tocontinue rando na bamela shekola na sitsawadol na gl show na bato to bazalaki na Karine. Biso deya tokendaki déjà, donc toaya na rando, rando tocontinue. Sikoyo eloko nalingi naloba, soki Karine bazongani o soit babebani na équipe nationale moi te, biso sikoyo rando wana tolanda ocontinue. Donc biso tokocontinue kaka toujours, ocomprendre? Biso tokochange côté te, tokochange mpe maloba te. O soki autorité morale na biso alobi ke o na minute oyo nabongisa bandeko na bandeko na ye, te bandeko ya ye. Bandeko na ye, ya bino te. Bamasta Karine, bamasta na Mais est ce que lelo soki yo peut-être neti ozofinga neti l'un de bandeko ya Karine mpo se plainte, parce que baza bandeko ne bana relation bien, yo okozala na problème na bango, mais soza baéchange de langage ya mabe par rapport na télé, ekodérange mpe osu Karine Mokonzi, Mfenek Mokonzi? Tosolola, babenga mpe biso, bas'excuse, parce que biso kaka te moto ofingaka bango, bango bafingaka biso. Voilà. Yo kasi bainjure mosusu bafinga biso, soit mpe biso bagel, bafinga biso, bafinga baparent, bafinga bafamille, bafinga biso, bafinga baplace tovandaka, finga biso ya kosakana te, eshoka mpe biso. Donc lokwa bango bafingaka biso, biso tokoki kaka te ke o lokwa kaka te, il faut bango babenga biso et tout, mais biso na bango tokocontinue rando. Bino bocontinue rando. Tocontinue. Quelque soit réconciliation kanga na sene na bango. Biso tocontinue rando na équipe nationale. Donc biso toza tobenga bango nde bazozo, tocontinue rando. Sikoyo bango babongisi bango déjà na Karine. Sikoyo ende osenga sikoyo ke Karine sikoyo fa mwa bondelaka sikoyo biso na mingi to sikoyo esenga Karine moko fa bondela oyo ba chef enek fo boyoka boye boye, bas'excuse, toyoka mpe baappel na bango nde tokomi moto nde toza boye, biso na bango rando ntina suka. Jubek ye wana akite, aza su na bacharge te, atraite bino boza balâche. Oui, akite. Jubek alongwe bacharge. Oh, a confirmé un appel Ah puis la bon? telle émission oyo Jema yambaki, il a bien Oh. parlé, il fait plus partie ya structure ya bacharge parce que Karine Oh. Mokonzi a saboté bino sur bino la valeur te, atiki bino Eh, lokola so na aza en 12. ligne. Non, moi je te dis, sur en ligne, benga ye, mesdames et Oh, messieurs, nous benga sommes en sikoyo. direct sur Congo Victoire Télévision. Jubek a confirmé nga ke Jubek aza lisusu moko ya bacharge te Ya solo, parce que hein. Karine Mokonzi asali réconciliation, yebi ke bino na kini abo bokota baranking wana, bakomi mosusu bokotaka te, parce que bato oyo boyebana bango grâce à Karine, Karine abongisi na bango, atiki bino kaka bongo na 12. Jubek asiliki, ayebi eza manque ya respect, eza manque ya considération oyo jusque là bino mosusu bokoloba te. Mais Jubek azwi courage ya koloba bino na bagémima bino na bazimi fenek chinois kuta benga so na sisi na okeyamba mpe chinois, parce que ye pa aloba, parce que ye pa alobi namona oka chinois mpe azolinga abima ne Mingi, mingi, alanda problème. lokolo ya Jubek. Makambo eyindi mpo na Jubek. Awa. Émission oyo tobenga Jubek en ligne sikoyo. Benga so azali osala be mwa Jubek aconfirme yo ke Obenga Jubek Jubek aza sikoyo. lisusu te na bacharge, parce que Karine Ndenge Mokonzi ayebi te ndeni. Oh, mais moi je t'informe. Sikoyo. Moi je t'informe, nakolakisa émission basali na Jemima, comment alobaki. Toyebisa ye te, tobenga en pleine émission, tobenga Jubek sikoyo. Même ata na appel normal. Appel normal. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en direct sur Donc, Congo Victoria. On va appeler notre frère crédit. Jubek en direct de cette émission. Appelle ça biso ba précision, parce que tu vérifies en ligne, azo en ligne, même appel normal. Tu mata volume, tu tiens na micro na biso boyoka ma Jubek a préciser biso soki il fait plus partie na structure ya ba charge. Jubek. Nabenga ta Jubek kombo ekosinga. Fenek Mokonzi. Donc Jubek azalaki droit au but, clair. Bon, comment fait-il bino boko soutenir Jubek te? Bon, soka Jubek awelisi, Jubek azalaki neti likolo, bon moto Jubek, c'est comme si amelaki eloko mpona aloba alobe na télé. Jubek nandimi te, Jubek nandimi te, Jubek te. Toa na crédit, tobengi na internet eza, tobengi na appel normal, donc tobengi mpe na appel normal. Ondimi te Jubek? Nandimi te. Aseni. Jubek akolongwa sikoyo. Ah, moi je te dis, ah. Parce que la Chine eza na posa na ye, la Chine eza na posa na So tia tembe ava appel, tokota na émission basala Jemima gisola ye moko tazali na bango wana nawa, benga na appel esa mie toka fwane moko gisolo ezoya biso ma crédit, parce que tosala ngo na appel normal na WhatsApp, aza en ligne te. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en direct du Congo Victoria, essayer d'appeler Jubek en direct, toyeba comment apesa bapoint vini nalobaki aza lisusu na kati ya structure ya bacharge. Fenek Mokonzi, omeka obengela biso Jubek, toyoka ye. Amiral, tomeka obenga na Jubek. Wawa. Parce que nandimi te Jubek so alongwaki na groupe déjà, alingaki te, na comprendre. Ah, akangi téléphone. Ah, aza fermé. Toyeba te, téléphone eza kokanga. Insiste no, insiste no, mo baconnexion, c'est toujours fermé, hein? Po tobengi na appel normal. Ah ouais. Tomona oloka. Toujours fermé. Yango akangi téléphone. Jubek. Voilà, Téléphone mesdames et normal. messieurs, allez-y comprendre par rapport à bacourant na biso akini moi charge ndeko na biso Jubek pour l'instant. Téléphone eza mpena soit éteint. Aza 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 ouais, nga soki tokotanga, naza en ligne, tokota, tozala juste extrait ya émission Gema yambaki oyo kanda alobaki mi appel, hein? Wana yango émission. Donc voilà, aza éteint, mesdames et messieurs, aza mpena fermé. Tozwi ete aza fermé, mais nga na confirme ke alobaki il fait plus partie ya sortie ya bacharge, parce que Karine Mokonzi azwi bino en considération te. Bino boza na bino balâche, bomoni ata mabe bakarine bokoloba te, parce que bozaka bato ya intérêt, parce que bozala bobénéficie na bacode eutaka pa mama bachar, eutaka pa mama ya la Chine, bamama autorité. Yango wana bozalaka toujours quelque chose, un problème ekomi, bolukaka bo apaisant, parce que bino botalaka intérêt na bino. Fenek Mokonzi. Ouais. Biso totelemela tigre te. Otemela tigre wana, botelemela. Totelemela tigre. Déjà osalika moko, Jubek asali bino, botikali bokosala yango te. Ya koloba ke Karine asali mabe. Nde Jubek mpena alobi, nde mpena Jubek alobeli alobi. Karine. Voilà, nde alobi akite parce que Karine azwi bino na valeur te. Batalaka mpe likambo yango, moto na moto na façon nde azola makambo. Le Jubek, nayebi te, parce que nga batindi nga émission, natali, bamoni, namoni Mida la Taylor azwi émission Jemima basalaki na Jubek. Alobi ke botala bacharge na ye moko, bacharge na ye déjà, alobi ke boyeboye. Aye, bacharge epanzani. Soki nani, Léopard, soki alembi Mobutu, ntongo alembaki, ezalaki boye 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 boye. Karine aza kolemba. Abi Karine aza kolemba, Karine akomi na suka. Karine akokoma na suka te. Yango asengi abando cessez-le-feu. Ena elengi nano boye, elo tosala film na biso wana, tokomi na film. Na 2021. Eh. Karine, moni ngai, Karine aza mwasi, ngai aswai na Karine, nati koswane sikoyo, natindelaki capture ya publication osalaki na page na ye na Karine mami, namoni labango, namoni opublie bamaster na yo. Les sangs dans le veine. Ah, to elobi nini? Karine, mami ayebisi nga, labango ayebisi nga: "Allo pene, ekoma." Nakomeli ye, nayebi elobi nini, arépondre te. Nabi: "Mami, towana mposa toyeba oyo tu eloba nini, parce que biso déjà tokenda mabe na bato oyo. Est ce que orépare na bango?" Na olakisi nde tosololaki nde na WhatsApp. Ayebisi nga, alobi eloko te. Nabengi ye, ayambi te. Sikoyo ngai étant que moto tovandaki, toyobenga master biso mo Talvin oyo asalela Karine baclip na Kine. Aka tovanda ne dimanche, toyobe, ye abengi Karine, Karine ayambi ye. Karine abi okutu bacharge baobenga nga, naomona ndenge baexplike bango te tututu, mais hdg pusani, naza mwasi, naza mwasi nde naza mpe boye, barankine ti wapi? Eya na bato mosusu tokolimbisa, tosengani bapardon, mais tozongana nde tozalaki te, parce que Kini nde moto andosangisa biso ya mo bovandi bonge. Mais na poto, moto na moto asalaka makambo na ye. Na poto, moto moko takenda kovandela ya moninga banda ntongo ti pokwa. Na poto ezalaka ke moto na moto aza baoccupation na ye, tout mwa kayu, makambo ebele bilo. Topesanaka ata mbote na nzela, tokutani. Ata na téléphone, bonjour, bonsoir. Parce que mambo tosalaka na Kine, tosala yango lisusu te. Badelike tosala na Kine esalama lisusu, batele réalité tosali na Kine esalama lisusu te. Donc makambo tu tosalaka ezalaka na suka nango. Tala neti Karine na raisonne bongo, oyi makambo tu Karine na tosala na Kine, osala yango susu te. Nde aza na poto bongo, ndenge akendaka abetaka Mike Lokamba en pleine émission. En pleine émission, esalama lisusu te, abete lisusu te. Donc Mike Lokamba donc azwa akoma à l'aise, parce que akoma émission. Abanga. Akoma kobanga poto. Mike Lokamba akoma émission à l'aise. Mike akoma kosala émission na balabala, akoma kosentir très à l'aise, parce que Karine aza esu te, obete lisusu te. Bo Karine akobeta Mike ya mwa mwasi, abeta mwa bandeni. Abeta, abeta Mike ya kosakana te. Tika biloko oloba. Bongo bato batala yango te, eleka na débat. Ayaka atiaka show, bato bakabwana na bango. Jack mwasi. Mpenza yo finga nga na caméra, yo finga nga bon. Mike aokunda na mwasi, obete makofi ya koya se centimètre nga boma ya pete bon. Donc omoni Karine Mokonzi, age epusana, il faut abala, il faut abota plutôt, il faut abota kala te. Ebo obala te, obota volo tiana, abala yo bi atiana, abota. Te, tobota sikoyo. Donc Karine, faut po bato mosusu bafingaki kisita, abotaka te, banini. Abota te, abota te. Combien de zemi Karine alongwa? Parce que esenga mpe fi soko na age moko, bato bali nano tokobota mo mwana moko, ti mpe libale yaka esalaka mpe bien. Bota, il faut kobota na nani? Babotaka bibotela te. Faut tala sikoyo, naobota na nani? Naobota na nani? Bon. Eya mibali mosusu bayaka kaka ke mpona totambola, bamona biso sentiment. Biso mpe mibali toya bafilles mosusu, tozwaka bango kaka te petit, eza kaka système. Système kaka. Mais ya avenir te. Ya avenir Basi te. mpe ezalaka bongo. Karine mpe na mosusu azalaki ya mibali mosusu, ezalaka mpe mpo balia kaka viande, balia mosuni ya règle et tout et tout, donc Donc yo, makambo barègle, jusque là tu encourage yango, c'est normal. Karine atieli bato barègle, c'est comme si ozo encourage yango. Yango Jubek aboyaki yango. Abi parmi babiloko oyo akabwana, Karine esali epasi, Karine aza vampire, atieli mibali barègle na kati ya biloko. Amiral. Mais moi je te dis, Mboloba. oh, maintenant makambo oyo Jubek alobaki, Jubek Mais moi je te dis, est ce que oyebi nga na nga na koloba makambo boye nde oyebeli ngai? Donc moi je pas de choses na vrai na image na yango. Jubek alobaki Karine aza vampire, parmi baraison oyo ye alongwe na kati ya bacharge: un, eza Karine asali réconciliation, aconsidéré bino te; deux, Karine aza mabe, aza vampire, atieli bandeko no mibali barègle na biloko ya kolia; trois, Karine aza wana, alingi kozwa vie au sérieux te, alembi na ye Karine. Voilà. Ce sont des propos, mon frère Jubek aloba une émission oyo Jema Ibela yambaki ye. Voilà, ah, malheureusement aza fermé, aza été, donc voilà, nous sommes vraiment désolés, messieurs dames, parce que Jubek aza fermé. Toko informer bino. Ah ouais. Dans 48 heures, so Jubek aza na biso to aza te. Donc toko informer bino, toyeba. Fenek Mokonzi, dans tout ça, étant que yo Fenek Mokonzi oza l'un de bato oyo basala structure oyo, oza président, oza moto ocréaki eloko oyo na oyo Karine asala ya réconciliation, ndenge abengaki moko na bino te, yo moko ma esali yo ndenge nini? Quel message aussi tu peux lancer à Karine na bato oyo bazotraite bino boza balâches, boza na eloko te, yango wana bogere makambo oyo parce que bozobanga so lelo yo otiki kozala na Karine, okozwa su kota su Western Union te? Oui, il y a des gens qui ont écrit dans les messages comme ça. Elo nayebisaka bato, Karine aza motu, donc biso mpe na Kine a bakuro ezalaka te. Tanti na miso abenga Jubek na ozwa ye te, même soki Karine abenga ye, Jubek akota na appel sur conférence na famille wana na équipe nationale. Aki fermé. Il peut fermer, Jema peut fermer, Zini peut fermer, Chinois peut fermer. Ah, bon, Karine a boxé bino. Amonaki awelela. Mais voilà. Elle a mon oso no, mais na axe wana asalaki, fala benga ata moko. Ozina yebisi nga fala benga ata Jemima. Considération Karine moni bacharge eza place oyo wapi motema Karine elalaka. Omoni Mobutu ande kokonte Kisangani, place motema na elalaka. Ntango amoniki Kisangani etombe, atuni général Mayele, Mayele, Mayele abi Oske eza le contraire oyo Karine Mokonzi asali. Karine Mokonzi akoma faible ndenge bato baoloba Karine Mokonzi alembi, Karine Mokonzi léopard alembi et tout. Ezali nga sikoyo bien na yo comprendre ke bayebi force ya Karine, surtout Mida la Taylor, ya koloba ke ah, maboleng na bande alobi, Mida alobi ke maboleng omoni ke osili oh, nayo comprendre ke oh, nzo wana Karine azali nde na succès banda kala. Donc bacomprendre ke donc bayebaka ke Karine aza number one, parce que ya koloba ke ah, Karine omoni moko bacharge na bino yeyo ti moko bacharge na yo yeyo moko bacharge no alobi ke olembi ah, olembi. Nayebisa bino ke Karine alembi wana. Mida la Taylor, on ayo comprendre. Omoni Karine Mokonzi, nga naye koinforme bato tu, bato tu tu tu, Karine Mokonzi, même si abongisi na équipe nationale, eza faiblesse te. Karine Mokonzi aza toujours Karine. Karine Mokonzi alembi te, parce que biso bacharge toza biso place oyo wapi motema ya Karine elala. Oyo Jubek abengi bino, boza lokola structure na bino eza église, bino boza lokola groupe intercesseur, vous êtes là toujours mpona koprier sur Karine mpona makambo nini ezala bien. Mais Karine a négligé, donc pasteur a négligé groupe intercesseur, ndenge Jubek alobaki yango. Négligé biso, alinga yambaka biso te. Nga na tosolola na ye, aexplike nga makambo tout. Par rapport à réconciliation, explique oyo nini, explique bato batala biso de partout. Karine Ah ouais. ye te moto abandaki. Bandeko na ndeko moko na poto adéclaré na na poto, tosolola, bandeko mosusu baja en ligne, tokota na appel, akoti Karine appel, Karine mpe otala, ah, tosenga na bapardon andeko. Donc nanga mpe nalobaka mabe, ye mpe alobaki mabe, toyokani na biso eto. Sikoyo mabe oyo wapi soki Karine abongisi na bato na ye? Parce que nga namoni yango mabe te, mais nga yo moni yango mabe te? Nga amoni mabe te. Karine. Ndenge abongisi na bato ya équipe Sans nationale. pourtant koconsidérer, kocontacter bino base na biso ye. Lekechu amuta équipe nationale, mais Lekechu aza, ah, Lekechu asosisa biso te. Est-ce que boyebi bato fo ayeba yango? Lekechu aa na Kini awa. Lekechu na bacharge ebelaka te, soit disant Titan finga ye PD et tout, donc Bo Titan azala na bacharge? Ten, Titan azala na bacharge te, mais ando ozala na biso, andokangama na biso. Titan travaille na chaîne nanga. Bato babeza bakende nalongola Titan na chaîne mpona finga Lekechu. Afinga Lekechu. Tolongola Titan na chaîne na ngai mpona afinga Lekechu. Donc nyonso wana, bakanda ya Titan elata biso Elata bacharge. Donc Lekechu Mais- asosa bino bacharge te? Lekechu tosala biso te, mais basolola na Karine. Est ce que biso tolobaki te Karine Sikoyo tosolola osolola na Lekechu te? Toloba yango te. Karine akobanda osolola ne, bakosolola na bato wana tour basinta badol, basinta wana tutututu wana, ba Jael Show. Mais biso tokontinue nde rando. Soko biso tobunda su na bana nani? Biso tobunda soko na nani? Apesi Karine ayebi, mami ayebi, la bawana ayebi ke atindaka biso te. Mais bino bobundaka na Baguerre te. malembe. Tobundaka. Tosala bato. Bon, Bato toke malembe kaka. toyeba nini tosolola. Natiki bono. Fenek Mokonzi, bino bozobunda na bato oyo chef na bino aza na bango be. Bino bobunda port bowelela nini? Bobundaka na bato oyo soit disant orke bazozala na baéchange de guerre na la baronne. Na Siko la bango baronne. babongisi jusqu'au bunda na bango par rapport à quoi? Tobunda na tigre, bandola ndako mona Karine, mais tobundisa ye. Parce que ekili makambo nango, bino andosalaka nini makambo bino bondo sepelano te. C'est pour cela bobande kotake. Ntango babongisaki, botikaki mpo kotake. Siko bandeko ne oyo abongisi na bango oyo bakomi ensemble, siko bino botake bango so par rapport à komo te? Eza so na sens te, eza so na mwa force wana te, du genre bato batala basepela mpe na guerre na bino, parce que bango baza na bonne relation pour l'instant na Karine Mokonzi. Biso sikoyo, nkombo na biso bacharge, biso toza na toujours na minute. Soko Karine nde asoli na bango, biso tokontinue guerre. So esenga cessez-le-feu lokwa batombola drapeau blanc, il faut babenga mpe biso. Tellement babengi biso te. Soki basali yango mpe te? So basali yango te, guerre econtinue. Guerre econtinue. Mais tosolaka bien na Karine. Ah. Tosolola na Karine, mais c'est que Jubek a raison, hein? Franchement, natali mona ne bato bata biso de partout bacomprendre na sens oyo Jubek makambo basali, c'est tout à fait normal. Bino boza na baraison moko, bolingi toujours bozala na kangi, parce que napesi nanga bato yango bazoloba par rapport à bacote papa ba western. Ah, te na yesu. Ouais, moi je confirme ça. Nayebi sûr, en tout cas bamo autorité bana. C'est que bozoyeba mosala bosalaka te epa Karine Mokonzi na axe oyo asali. Bino omona yango normal, eza eloko te na bato, parce que totali bacommentaire depuis makambo ebandami, 80 batraité bino boza ba sans esprit, boza bamisu, batraité bino, laissez-moi dire les termes oyo bato bazoloba, vous êtes les idiots, boza balâche. Donc batraité bino na façon tout na oyo Karine asali envers bino, parce que boza bato bosimi force ya Karine na ndenge akini. Soki otali na video oyo, la fille wana atindi na émission jema asalaki, alobi bino bato bosimbi Karine na ndenge akini. Taka ye alobi bon, mais bino boseki bocomprendre lo bosala te. Ye alobi na video oyo ye asali, azwi capture ya émission ya Jemima na Jubek, la fille wana alobi mpe na bongo ke bino boza na force ya Karine to Karine asali bino bongo, seke bocomprendre utilité na bino te. Tala bacommentaire ezalaki na se wana, moi je lis les commentaires. Bon, Karine abaki aloba, tozela Karine aloba. Bozela Karine Mokonzi aloba. Badécision to ya mambutu, tozela Karine aloba. Donc dans 2 jours akoloba, lelo akoloba, lobi aloba, tozela ye aka aloba. Omoi te kuna tosola na ye sikoyo na bo otuni makambo wana, parce que tozela nde aloba, parce que akobenga mpe alobi makambo aloba déjà bien avant aloba na émission moko te. Eza na impact te. Jour aloba, bato ya bayokaki. Tozele aloba. Soki mpe eza kaka vrai nde alobi ezalaki film bande osala, parce que ezali eza mpe film. Ya film, na bamiria. Fenek, dans tout ça, mpona toclore na makambo ya réconciliation, tokota ta na baquestion mosusu. Fenek Mokonzi, quel message tu peux lancer na bato nyonso oyo batraité bino boza balâche, oyo batraité bino bosalaka makambo oyo esoutenaka Karine Mokonzi? Mais c'est comme si bino, à part Jubek, parce que bato basepe na réaction ya Jubek, réaction na yo, Jemima, Zini, Zini jusque là na alobi lelo te. Yo na Jemima na, parce que nanu mpe alobi te, chinois mpe na alobi te, natika bino na Jemima. Réaction na bino, batraité bino vous êtes des lâches, boza bato ya intérêt. Soki bogere makambo oyo, parce que botalaka baintérêt na bino par rapport ya wester. Pour clore na makambo ya réconciliation. Bon, ngai naoloba kaka so Karine alobi, mais na miniti na accepte to. Awa. Toa balâche, toaccepte. Boa bato ya intérêt. Bato intérêt, toaccepte. Ouais. Donc tout baoloba la minute oyo na accepte nyonso. Et tu sais pourquoi accepter? Na accepte tout, mais nakoloba soki Karine alobi. Sikoyo bato bayeba, sikoyo bato baoyeba sikoyo makambo ndenge ekende, bacharge bazala na Karine. To bozala na Karine. To bazala na Karine te soki Karine alobi. Voilà. Bacharge bakocontinue na Karine. To bacontinue na Karine. To bacontinue na Karine. Après avoir Karine so alobi. Équipe nationale bakocontinue guerre na bacharge to bakocontinue guerre te so toboma moto. Donc nyonso tika ba point d'interrogation. Nyonso wana sikoyo tozela Karine alo, autorité morale. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Fennec Mokonzi, c'était juste là l'entrée de cette émission parce qu'on ne peut pas encore poser d'autres questions sans pourtant tout sur la makambo ya réconciliation, mesdames et messieurs. C'est ça l'actualité dominée pour l'instant par rapport à la réconciliation notre sœur Karine Mokonzi la baronne à Salina équipe nationale. Yango to yambela ki bino moko ya ba charge au nom de Fennec Mokonzi boki comment ce monsieur a apesi biso ba raison au jusque là bango ba garder notre position bazozela Karine Mokonzi la baronne aloba si pas aujourd'hui, demain akoyeba to toyeba soki ba charge ba continuer ko travailler na Karine Mokonzi ou pas. Voilà, mesdames et messieurs, notre émission tombe d'accoucher dans votre émission Vérité Réalité. Fennec Mokonzi, tokangi to fermer parenthèse ya makambo ya réconciliation, bato ba comprendre comment ali wana okende. Fennec Mokonzi, toza na Kin, polémique sur polémique, guerre d'esprit contre guerre d'esprit entre Fally Ipupa na notre frère Ferre Gola, juste de nuance. Ferre Gola fallait mettre production na salle oyo na Côte d'Ivoire au Fally Otsobeta, mais ba changer date et créer ba polémique, c'est comme ça Fally Ipupa tout à combattre. Est-ce que oki makambo wana pour na beta concert te? Ya Ferre na fallait continuer kaka. Conseil go depuis mikolo c'est dernier te peli sous makasi et sous makasi. Donc on a évité vraiment quoi. Mais bango tout baza ba star mboka na biso. Soki Fally, soit bureau Fally ba okende po ba boya moko ya ba congolais oyo alobaka balangue moko na Fally. Na Fally na Ferre Gola aussi. Makila moko parce que lelo oyo biso to ozala moluba mokongo toza bacongolais toza ba soki nga mpenza soki Fally ndenge baoloba Fally ou soit bureau Fally bakei na salle oyo. Est-ce que ekoki kosalama no eloko wana? Non, c'est inconcevable. Nakoregrete soki ezaka nde baoloba bongo, soki ezaka bongo. Or eza na raison par rapport à makambo ya corona o to emati. Parce que lelo oyo soki Fally mpo babeti na salle moko boye ya libanda, drapeau tomona ezala ya Congo. Ya Congo. Soki Ferre abeti na salle moko ezala ya Congo, Fally akozala fier ya omona congolais moko abeta na salle moko boye. Donc te, je suis fier d'être congolais. Donc aloba yango motu tout, même si place wana ata batie Marie Paul abeti wana, tokozala fier. Mais malgré tout, vie esimba te lelo. To esimba te lelo ndeni, Fennec Mokonzi? Mais vie asila, Marie Paul avi. Ah, momi ozoloba nako Marie Paul asani pa Marie Paul aza na baœuvre na kobeta mpe production, ayembaka banzembo ne ya kala, musique eza œuvre, ayemba banzembo no bato bayebi, bato bakose retrouve toujours. Papa Chéri asali so 5 abeta disque te, abeta baproduction, azobeta ndeni te, baza baartiste. Marie Paul, même si na terrain kaka ya batoli ya ngulu akota mangembo, soki abeta ata concert akotondisa ata 10 personnes, aoyembela biso ni amane. Otika biloko, mais eza chanson te, oyebi wana, oyebi yango koma ntango oyebi chanson na beaucoup de personnes aussi bayebi chanson na oyo. Abeta na Njili, bato basilika makelele, bato basangana na quartier baye tolala te. Donc 7 personnes na terrain. Te, bavena mpe na bato ne banzoi na yo oke place moko bomona Fenaki bati osinga. Ye sikoyo soki abi banzoi tokendaka nde nani mikolo. Pasteur Denis. Soki aza banzoi, naza balion. Franchement. Na batigre na balion nde naza. Donc nga naza balion. Marie Paul, toloba vérité, Marie Paul avida. Marie Paul avida. Avida pena. Avida, ocomprendre au moins que Marie Paul ezala Marie Paul abeti na concert wana nde bato bakoya te. Mais so eza Fally bien Ferre, bato baya na bango. Baotonda. Au moins ezala Marie Paul, ocomprendre nga na sens bongo. Donc au moins ezala Marie Paul, mais so eza Fally na Ferre, ezaka mpona honneur ya Congo, bato baotonda, recette ekota ya makasi, ekosala mpe bien mpona musique congolaise, bato mpe bakosepela, baye babini et puis bazongi na kosepela. Je profite directement de l'occasion quand tu as cité le nom de pasteur Denis Lessi. Fennec Mokonzi, alire oyo ezokende makambo pasteur Denis Lessi. Azo continuer toujours kosala kaka ba émission dans leurs émissions bazo ya, il est là toujours pour parler de la musique. Plus d'émissions asali, so 10 émissions to 5 émissions, il n'a même pas eu le temps ya koteya bana Nzambe. Ali wana pasteur Denis Lessie, ndeko moko okende na ba émission azolobelaka mambo artiste ya musicien. Toi, tu trouves ça comment? En tout cas, esali, esali, mais namoni akangi photo na masse na biso mo Lionel. Okomi star fort. Soki osala émission, okangi ni photo. Akombe mpo oyambe Kama. Kama. Omoni, ntango pasteur John abandaki cop oyo, bato ebele bamoni ya pasteur John lokola aventurier. Lelo ana mikili, lelo ana mikili. Lelo oyo kokende ya pasteur John na Poto efongoli bato ebele bacop. Lelo Denis Lessie akomi koyamba bato, omoni, kokangisa 20 $, 20 $, 20 $ mpo eko molongo mpo yamba ye. Bato bapesa ba 20 $. 20 $. Atie Kama, bato 20 $ azozwa. 20 $ azozwa. Azozwa. Donc odiscute ti. Ah ouais. Pasteur John ando bana biso ba 30 $. Ba 30 $. Mo 15, mo poko ma 20, et dépend kaka selon esprit na. Esprit na nde bosolwa na yo. Sikoyo lelo oyo, lelo oyo ezalaki molongo. Lelo oyo ezalaki molongo, pasteur John asalaka yango. Lelo ake Poto, ekomi mpe école mobimba, pasteur tu bamo osala yango. Ezala deuxième. En tout cas, esala mpena vrai. Ah, esali vrai ndeni bana Nzambe bazosepela te, oyokisa soni ya baserviteur de Dieu on fenek. Omoni, makambo aosala yango, toloba toa contre makambo to aosala, mais esali bien, alandi chemin, andima nde kaka andimi pasteur John oyo asalaki ye. Sikoyo aye nano ndenge ya koboya baleader, ye sikoyo aye nango na ndenge ya koboya baleader, ya koboya. Mais est ce que peut d'autre part ekozala te vérité azoloba ntango alobi ke JB tani eza lisusu te, so abimisi disque ya kokufa? Parce que eloko wana nasololi na ve nanga mosaka, ayebisi ngai papa chéri aa na mikili, azozela azonga, baolandela ye ya alakisa bapreuve. Soki papa chéri abimisi disque esimba ata kokufa de 1, le roi de la forêt mpe arépondaki na bafaçon moko boye, aza na banzoi. Toi, tu trouves ça comment dans tout ça, Fenek? Eloko lokwa prophétie, bakangela yango motu te. Wana sikoyo nakozala mpona prophétie, bakangelaka motu te. Yalakwa moto apesi yo prophétie te, yana mosu akoyebi soki nalotelaki yo mabe, okufa, okoki kofundela na polise te. Ezalaka te. Ofunde ndeni ye aloti ndoto ke aloteli ndoto ke okufa? Yo sikoyo ozela kaka ke soit Nzambe moto alakisi, eluka mabondeli eto. Soki alobi ke papa chéri. Mais de dire ça à la télé aussi, c'est pas aussi bien. Justice ekola na par rapport à preuve aussi, hein, Fenek? C'est ça. Parce que wana ekoma alakisa preuve, parce que eza tosali droit te, mais tovanda bato basala mwa droit, eza na article moko baloba wana, quand oconfirme eloko na télé, basongo kaka preuve. Basongo preuve. So balandi na bongo, ekoke mwa bongo. Ya kokende ti koyebisa Werrason ke nga azalaka na balion, na baserpent et tout. Omoni siko pasteur mosala ya kaisala, ya kaisala, omoni oyo Jésus alobaki ya kaisala, ya. Donc yo, comment moto ayebi soki nga azala banzoi? Ye aza nini, babenga bamisia mokili, ye eza serviteur de Dieu. Ye olobi ke te, soki ozala banzoi, ngai na baserpent, eza lokola moto Jésus alobaki, so moto abeti oyo mbata koto, opesa. Siko ye eza lokola moto abeti oyo mbata, abeti oseli kofi. Donc eza bongo quoi. Eloko aosala ezalaka te selon biso, selon biso bachrétien. Eloko wana tokondima yango te, parce que bachrétien balandaka ndenge nini Jésus atambolaki, ndenge nini Jésus azalaki. Ya kolobaki o kutu abika po frère Patrice, ah! Aba eloko wana, le roi de la forêt abikaka par rapport azalaka na pembeni na frère Patrice, yango wana abikaka. Sikoyo nyonso wana, omoni makambo oyo yana sikoyo, mpo na ndoloba yango bien te. Makambo oyo tu eza mpona ndeko na biso ya chroniqueur wana, bafrance Tema. Ya Frank Tema. Omoni, bafrance Tema babibengaka baza baprofessionnel, mais or ke baza baprofessionnel te. Bafrance Tema, biso toma baamateur, toma bato babase. Comment en plus eloko wana tout, soki ngai na osenga na Ferre Gola, soki bakolandela mutu, balandela pasteur Denis Lessie, balandela France Tema. Yango wana. Fenek Mokonzi, onde ozala na problème na Frank Stema, etonde. Frank Stema, omoni, biso moto toyebi makambo to ezala briefing. Briefing pasteur Denis Lessie wana émission ya liboso, non? Omoni te, bamosala. Bamosala yango biloko ya série. Yango ya série. Donc en tout cas, France Stema. Mosala osala yango mpena bien te, franchement. Mosala mpena, donc osala yango bien te. Donc akomi bakomi ba briefing, donc abriefe pasteur, pasteur okende yango boye boye. Bongo andimi te makambo tu pasteur Denis Lesa ndoloba wana ezalaki ke eude papa Denis Lesa. Donc on est ndeko na biso wana apesaki ye mwa ligne de conduite parce que bakende nango jabon. Et il y a des gens aussi qui dit que, il y a des gens aussi qui dit que Franck azalaka trop na Fally Ipupa, basolaki na pasteur Denis parce que émission wana basalaka bakitaka Ferre Gola. C'est ça. Eloko nga na koloba yango, donc basalaki bongo mpo bakitisa Franck. Franck Stemay moto asalaki bongo mpo bakitisa Ferre Gola. En plus, pasteur Denis Lesi ye sikoyo akoti na bain mpo wani akoti na bain. Amoni bakoli, bato bamo obenga ye, bawario bango obenga ye: "Oh non, pasteur, oza na deux pasteurs dans les bons." Nde sikoyo Franck Stemay komo obenga ye, komi sikoyo lokwa serré. Comme lokwa serré. Aprife ya toko siko tokende yango boye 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 mpo bato batala, tokende yango boye boye boye. Comment yo oinvite pasteur moko boye, homme de Dieu, okomi kolingaki bachite musicien moko bakita? Mpe ekomi osalama en série, bosalaki premier épisode, okomi na deuxième, okomi na troisième. Ezalaki ya lokuta. Soki ezalaki eloko moko improvise, elingi ezala moko. Esilimba moko. Mbala moko. Mais tellement mona ekoteli mbongo, pasteur apesali ye bien, bakode mpe komi koya bango mosala kwa série. En tout cas, na osenga na France tema abongisa mosala. Abongisa mosala. France tema, en tout cas, abongisa mpe mosala. Osala yango bien te, oza mpena professionnel te. France tema apena professionnel te. Omoni Ferre Gola, soki aolandela mutu, soki aolandela, alandela ye France tema. Oh, malanda mpe na pasteur, parce que ce sont les pasteurs qui a dit que Ferre Gola asila. Eza briefing, eza briefing, eza briefing, mpo soki apozaki baquestion mosusu ya makambo ya Nzambe, parce que ngai Ata question moko ya mama Nzambe ezala ye wana te. Moni nga pena, même si amiral nayebi nde osala mosano kitoko, soki oyo oyambi pasteur moko boye, pasteur moko boye pena tozaka pasteur kombo te. Kombo te. Otuna ye makambo ya Bible. Si. Otuna ye makambo ya Nzambe, eloko nini bato bango batambola bien na minute, mode de vie ya Congo, Nzambe alobi nini mpona makambo eleka. Ata na makambo ya politique mpe, ndenge mboka ezokende. Aloba nini? Bino boza baprophète de la nation. Voilà. Eloko nini Nzambe alobi? Parce que bango balobaka Nzambe alobela bango de bien avant. Sikoyo na minute oyo yo olobaki ke yo, parce que Denis alobaki yango te. O nalobaki ke nani bakokanga, naloba yango, naza prophétie, bakokanga moto aseka, bakangaki ete nalobaki eshiki kaka atika pouvoir, atika te. Donc ye alobaka makambo nabaki corona eya nyonso, tomona video te. Pasteur Denis Lesi. Ye sikoyo eloko kaka ya makasi azala yango, place akanga biso kaka Denis Lesi, ekanga biso kaka nasala natondisa Stade de Martyr. Or que Jésus kuta asala bafoule ya ebele, alobela yango te. Or que stade etondaki bongo, ezalaki Jésus moto atondisa yango to ezalaki yo? Donc okomi ndenge mona bamusicien, ndenge mona na Wera nde batondisa stade, ndenge mona Kofi na Jibe. Donc eloko wana mpe totelemela yango, parce que ngai nakolinga, en plus Nzambe afrappe bango, bango tout. Bango tout oyo basalaki émission. Nzambe afrappe bango. Ah. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Fallait que nous la question, on a tout notre kabwana, parce que nous avons un bébé. Deux fois. Nato yamba notre confrère Prince Bakali. Ah, Prince Bakali. Natuni question, mais réponse de kamusenga na nayoka mpe réponse apesaki nga na nayoka mpo répondre nga na ndenge na ndenge mayele na yo. Basortie oyo ebimela biso, sortie officielle, Ferre Gola, Cindy Le Cœur, Héritier Watanabe, oyoki yango ndeni? Oyoki banani? Ndeko na nga Prince Bakali arépondre nga boye: non, vraiment nayoki félicitation ya Héritier Watanabe, mi ange mi démon, mais tozwi version mi ange, tozela mi démon ebima. Vraiment Héritier, coup de chapeau, batitre, non, c'est bon, c'est bon. Ah, Cindy Le Cœur, Cindy, félicitations vraiment, taka na Kofi Olomide voix na kati, c'est bon. Natuni: ah, ebongi Fally Ipupa te? Il m'a dit: non, Fally, félicitations, mais Fally ma grâce à bafeaturing, parce que cette fois-ci biso tolobela baartiste oyo babimisi baalbum, bachanson na bango moko ezobeta, oyo eza featuring te. Natuni: mais Fally otopesa biso album oyo ebaki avant, titre yango ezala nini? Tokos oyo ayembelaki banzembo ya ayembelaki ba 007, oyo ayembelaki baleteta, oyo ayembelaki mwasi na ye Contrôle. Voilà, mais Fally tobeta bachanson ebeti wana yaki ya ye moko. Mais pourquoi okoloba oyo yo ndimi yango te parce que eza featuring? Eza na baartiste mosusu mpe bakobeta featuring, mais epesi mpe te lokola Fally epesi. Mais comment featuring kozala na monopole oyo bakobi Fally esimbi te parce que eza featuring, eza des forces, échange culturel? Mais il a fait aussi featuring avec notre Congolais aussi, Dadju. Ye apesi baraison na ye: Fally ezobeta parce que eza des forces ya artiste. Soki abetaki ya ye moko, peut-être engaki esimba te. Un mot par rapport à ça, Feneki Mokonzi. Nga sikoyo na contredire Prince Bakali. Omoni- Matsa mwa vo feneki mwa Na- groupe. na contredire Prince Bakali Fally Ipupa na le 18 biso toyebi bato babeti. Awa awa. Le 18, bon, ngai naloba sikoyo bango tu babeta esimbaki, bato Ah ouais. babeta le 18 esimbaki, po tomona tolongoli Ferre. Ferre abetaki Ayaka générique ya pamba. Ah ouais. Ah. Fally Ipupa ebeti, Héritier Watanabe ebeti, Cindy Guerre ezobeta ebeti. nango. Donc bango to ebeti, mais sikoyo na ndenge alobi ke Fally eza baforce ya libanda nde moto esali ye ya bafeaturing oyo to asali sali wana, non, ngai na oboya yango. Omoni, Fally Ipupa tozela te Fally akufa na porte parole ya Fally te na France te mai te. Ah! Donc na France te mai te, nanga Feneki mokonzi. En plus natangi komba ya Fally, natangi kombo ya Héritier. Ok, mais yo olakisa nde oza na problème na Oh. Frank Stema ya feneki Eh, moko. nga problème na France te mai te, nalobi kaka nde vérité ke na Ah. France te mai te oyo nakozwa parti kaka Po ya ye nde Fally. azwa parti mingi, hein. Mais Nalobi- est ce que azalaka attaché de presse na ye te? Te, ye attaché te. Ah. Attaché de presse afali mikolo papa Chérif. Ah. Pacha azongi te. Oyo toyamba ye wana. Azongaki ye. Ah, Pacha yaka fi akomi attaché de presse ya Fally Fally Ipupa. azongisi Ah, ye. c'est bien. Basengani bapardon et tout, donc ye pas reconnaître mabe na ye tuna alobela Fally. Ok. Bakeni mpela bana moto ya kosakana te bango. Pacha yaka fi ayetia bango panzi likolo. Panzi likolo, mona muteke. Ah. Deux fois te. Eloko wana nalobaka kaka, Fally Ipupa contrôle, donc contrôle Tokos 2, donc c'est bon. Tokos 2 vraiment, en tout cas c'est bon. Fally pena Eza nango raison te nde Prince Baka alobaki mpo na ye featuring. Non, mpona featuring Yango mpesi mwa te, force. Fally aja grand. Fally avant featuring, Fally azala ja Fally. Ah ouais. Featuring ou pas, Fally azalaka Fally. Omoi bamusike wana esengaki kaka ebongo, talaka bamusike internationale. Ah ouais. Ela mosu alingaka alinga Mat Kopora. Na Mat Ntango Kopora. Amoni Fally na Mat Ah. Kopora, ayo découvrir. Feneki tako tokei Mat koke likolo. Deux fois Ah, te. ebele bayebi ye te, hein. Deux fois te. Ayemba banzembo romantique. Ah, Parce que Mat era Kopora. ayoka, linganga chéri, parce que Mat Kopora ayembi la lingala. Ah. Fally ayembisi ye na lingala. Ah. Linganga bébé, linganga chéri, linganga bébé na yo. Donc moto ntango amona Mat Kopora, ah, C'est un grand, hein, Mat Kopora, là. là. Comprendre. Ah ouais. Donc esali biso mpena bien. Toloba mpe Innocent na asali featuring na Wizkid kala Na te. Wizkid ebima, ouais. Toyeba mpe sikoyo Innocent eza kaka baforce na ye te, grandeur ya Innocent nde moto esali asala bafeaturing wana. Ah ouais. Ah ouais. Parce que C'est artiste pas ndima pe. andima, c'est Ah ouais. ça. Po artiste andima, c'est ça. Bastar wana mosusu wana, mpo andima atala kaka te wana na makambo te. Ah ouais, ah ouais. Ocomprendre? Ah ouais. Yebisanga lokwa Gaz Mawete. Gaz Mawete na minute oso mpena alobi neti akende mosu epai Wizkid, bakoboya ye. Ocomprendre par rapport Ah. au niveau? Ocomprendre? Ah. Oh. Gaz Mawete akipa wisi boye ndeni. Wizkid akota ape niveau te. Ah, mais Gaz Mawete ape na niveau. Omoni ntango Innocent déjà kende déjà likolo, omoni baGaz Mawete so neti par exemple ake pa esenga bana expliquer nani Wizkid, est ce que oyeba na Congo ekone akendaka série moko boye, asalisaka mwa nini moko boye, ye nde moto aganyaka na bane wana, tala bavideo kutu yango oyo wana akosala lokwa ye vraiment Gaz Mawete, ocomprendre? Donc eza bon. Bamusicien mosusu nana problème na Gaz Mawete te, masa na nga bambote kota aza bayeba ata bazonga ata na basource quoi. Bazonga na basource. Mais ya mono nde osali amono okitisi ye. Te, tolobaka nde bavérité à forcer en plus na Ah, à forcer. À forcer. Ah, Fenech. Malé malé, mais déjà Mais Gaz ada likolo, aforce sunde. Déjà na Fally déjà c'est bon, Fally déjà c'est bon. Donc au fil au milieu eza en cours. Ah ouais. Au fil au milieu. Ah ouais. En tout cas aoya pena, donc toza mpe na posa un jour mpe boye Gaz Mawete, donc aza frère na biso congolais, donc tolinga pena, donc akeka likolo et tout. Vraiment. Eloko na oloba, Fally eza featuring te moto ekosala Fally. Ndenge na biso Prince alobaki. Prince Bakali, nga na contredire ye, na contredire ye. Donc Fally aza grand, tondimaka Fally. Ngai nazozwa appel moko mpona émission nasala pa tioke kani, natia photo ya Fally. Ah ouais. Nazwi appel ya baivoirien moko baza na Côte d'Ivoire, baza na Londres. Ah ouais. Babi toyoka mambolo bate, mais telemi botika photo Fally, botanga ngo Fally nde apasinga ti bana na ye, tosololi. Ah. Esalinga bien, namoni ke Fally aza grand. Ah, grand. Biso na mboka na biso tokoreconnaître bafally, faut tozwaka mpena temps ya kolandela. pena mpona baartiste na biso. Donc c'est ça. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Lui, c'était Fennec Moko. Fennec Moko, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Ba programme na yo, ba dédicace na yo, to chuter na émission lelo. Ba programme ezanga ke donc tozongi mpe mosala mpe nde bolingaka chef Fennec Mokonzi, chaîne nanga ngwana Fennec Mokonzi. Tozosala mpe mosala mpe mwa mikolo mwa ya bien, tobongisi mwa moke mwa kote mwa ya bien, mais polémique totika te, tokontinue toujours polémique. Numéro nanga eza plus 243 900 63 95 21, donc plus 243 900 63 95 21. Un grand merci na bato tout, mama Anna Mokonzi, mama Bijou Bodiongo Thérèse na Sarcelles na Mama France. Belgique 4, Mama Belgique 4, Mama Belgique 2. Mama Belgique 2, Mama Mira Mama Babu, Liliane. Mama Liliane, Ah ouais. Mama Sylvie Mode, Mama Anna Mokonzi. Keba obosana mama mokonzi, Nani? mama moko do suka ba mère, Nani? mama Chouchou Natati, la vraie Mama femme d'affaires. Chouchouna. Ah, Ah, Mama Chouchou Chouchouna. Natati, la femme d'affaires Mama depuis Chouchouna, Paris. femme d'affaires. Mama Chouchouna depuis Paname, femme d'affaires, on appelle ça Bambote. Donc bato tu bolingaka biso vraiment, malé ezaka moko na Londres, mama Tina Salon Bercy. Ah ouais. Mauvais jeu na humain très avantageux Bambote na yo. Donc c'est ça. En tout cas merci na yo pour Nathan. On est Amiral ensemble à Fennec Chamala, Mokonzi. Amiral Chamala, vraiment, Tikelanga, ben, t'en as s'exprimer. Vraiment. En tout cas, merci, non, vraiment. Naleli. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, dis merci, hein, à notre équipe technique qui travaille au four et au moulin. Merci à toi, Guy Solo et au Presse TV, sans oublier le prof, hein, au Asimbi Machine à montage. Et merci aussi à vous, notre boss, Chief, le vrai et le grand pétrolier Dallas, JB Koumalou, un monsieur très, très, très charismatique. Et laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Merci à un grand monsieur, le grand monsieur, je l'insulte, archevêque, le bobo très puissant. Merci pour tous tes soutiens. Merci à mon vieux Odilon Mampouya, boutique exemple à suivre, sans oublier les sels et unique, le grand opérateur économique de Tsikani, moko en Afrique centrale, mauvais Chico Mabele, ma mère, Gisolo Azo, c'est là toujours, VFN, moi, on te dit comment, donc on s'est perdu, parce que homme de parole, on est ensemble. Merci aussi à toi, mon vieux Régis, ceux qui font mouiller, Bilal est très puissant. Mon ami Kenwa, ce garçon de la ville, Yannick, l'industriel pour clore. Omana Chako, Bakolo Mouvement. Merci à Omana Chako, Bakolo Mouvement, quoi. Mesdames et messieurs, l'artiste Ibrator Mpiana, de retour à Kinshasa avant week-end Oyo pour la sortie officielle de l'album C'est pas sur va sortir le 14 février, sauf imprévu. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria. Chaîne moko ya bien, Rolanda ba politique ya bien, Rolanda ba musique ya bien. Parole de Rwanda ka paracommando, Amela Grenade, Oeza Bakinam, Oeza Bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oh, lieba zokate. Apusa na pembena Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention mauvaise haleine. Check.